lycée. Secret onction nangae sinaloketo te. Bonjour, nabanso oyo bakolanda video oyo bien bakoyamba video oyo nzambe apambola bino ezali hasard te po ozwa video na salon peut-être emene un plus na vie ya sœur moko, un plus na vie ya mama moko, un plus na vie ya papa moko pote nzambe alingi tout le temps to édifier corps de Christ, nzambe alingi to lamoka. Donc na ngai kombo na nga sœur zéro naza na ministère où nazo servir nzambe thème nango ezali racheter les temps car les jours sont mauvais. Nous vivons dans les mauvais jours. Yango toyekola musa jeune fille moko, toyekola musa jeune garçon moko, toyekola musa maman moko, toyekola musa papa moko ala muka eba temps nini otokomi. Donc tokomi na temps de la fin. Nous sommes dans les temps de la fin. Donc il faut racheter les temps. Koya na mwana na nzambe ezali prête. Ce que landi ngai na chaîne na ngai okomona thème moko na écouter ko sa ba vidéo que j'ai vu l'enlèvement. Ce que landi yango kozala édifier naza si ozala préparer pour la rencontre d'épouse. Yango lelo na Yesu na iloba na nzambe ko partager bino na thème oyo ilobi que si mon peuple humilié invoque mon nom, je les exaucerai. Ezali na 2 Chroniques chapitre 7 verset 14. Pona nini na na verset oyo Seigneur atinga na motema to se humilier to évoquer kombo na ye afin que citation oyo tozoko vivre échanger. Pona nini nazoloba oyo tozali na mboka oyo tozo vivre citation oyo ezali difficile. Naza na introduction tozo vivre na citation oyo mutu nyonso tu aza au courant na yango. Tozali confirmé, tozali na coup de feu, tozali ko vivre na moment oyo ya suka. Oyo prince ya mokili oyo aza ko organiser makambo pour te rendre biso vie difficile. Mais nous avons un Dieu vivant, nous avons un Dieu puissant, un Dieu. Mais prince ya monde oyo azana na makoki te ya kolonga biso netant que biso basin tozali na se ya mabele. Yango na ye koloba na mama moko, na ye koloba na papa moko olamuka pote tokomi na temps ya fin. Okoma mama ya mabondeli, okoma papa ya mabondeli, otonga bomoi na yo kati na liloba na nzambe, otonga vie na yo kati na liloba na nzambe. Pona nini nazali koloba yango toza na temps de la fin pote soki enlèvement esalami yo otikali yebaka ozali na pasi oyo koya oyo tozoko vivre lelo ezali te. D'abord na kokota na iloba na nzambe bongo na kokende na profondeur tokotanga makomi na nzambe na livre ya 2 Chroniques chapitre 7 verset 14. Elobi na biso nini na kotanga na français na kombo na Yesu Christ. Elobi boye: si mon peuple, si qui invoque mon nom humilié, priez, il cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je les exaucerai du ciel. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes yeux seront ouverts désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Prière ni faite en ces lieux, ezali prière oyo ezosalama na ndako na yo. Prière ni faite dans ces lieux, ezosalama prière oyo ezosala na mboka oyo ezali. Ngana yo tozali au courant nyonso tozali ko vivre na mboka oyo tozali na couvre-feu, na mboka oyo tozali na confinement. Biso na Allemagne tokomi na 3 mois ya confinement. Yo mama ozali mwana na nzambe tala situation tozako vivre. Ezali difficile, ezali facilité, ezali jeté. Eloko na ikoloba na yo na tongo na lelo soki yo ozali kolala yebaka prince ya monde oyo aza ko préparer biloko pota rendre yo vie difficile. Prince ya monde oyo azo préparer ba biloko po rendre mobali na yo vie difficile. Prince ya monde oyo azo préparer biloko za rendre bana na yo vie difficile. Tozo ko vivre déjà na vie ya difficile. Biso tozali ko sala tozibi na mboka oyo soki tozwi salaire tobandi kofuta ba facture tango mois esilaka mbongo esili biso tozali kosala ba salaire eza ko baisser et bon ba oyo bazali kosala te ezali ndenge nini. Donc na koloba na yo mama papa
peut-être ovandi na ndako olobi bakompani ekangami ovandi osepeli ozwa rebo ezali jeté ezali piège ya mongunya azosala kati na biso azwa yo en otage yango nabengi yo koma mama ya mabondeli koma papa ya mabondeli afin que grâce na nzambe ekita kati na yo biso toza kovivre na difficulté mutu nyonso avanda en Europe ayebi ke avivaka na salaire alors mongunya ayebi ke po azwa yo bien abandi d'abord koréduire yo abandi kobebisa d'abord na projet na yo mbula ebandi toyebaka tozala na baprogramme tozala na baprojet bato bakenda baafrike babandi oprogramme baprogramme yo ozali kosala te projet na yo nyonso na mbula oyo ekozala nele année passée déjà nous avons vécu ça. Nous avons vécu beaucoup de projets, tout ça là qui, mais tout ça li yango te parce que conditions qui difficiles. Tout le baka te ba confinement, confiné derrière ça il a prince de ce monde azoko mekabiso lelo balobi que 3 mois toza ko sala te. To yebi na mboka oyo sans ko sala ezali difficile. To vivaka na basue na biso ndenge Bible lobi ke to kolia na mutoki na biso 3 mois ozosala te so 3 mois bazoko futo nano sepela est-ce que salaire yango eza ya mobimba na ebite de yo ozoko penser ni à l'avenir salaire yango eko continuer kaka oyebi bango baza mayele koleka yo ndenge Bible lobi moi prince ya cet monde azali plus intelligent que biso bana ya Nzambe pote azda kolinga amema yo na servitude moko amema yo na blocage tango koma coincé ozasu na choite pote ozwa numéro na ye aye ko révéler les choses cachées soki ozali kolala l'amour car comme mwasi ya mabondeli soki ozali kolala pelisa sala hotel na ndako na yo ya mabondeli obando changer système pote Bible lobi la biso soki to mikiditi to bele Nzambe donc biso nde toza capable ya ko changer situation oyo banani biso tozo ko évoquer Nzambe parce que Dieu est fidèle dans sa parole Dieu est fidèle dans sa parole soki alobaki na Salomo lelo azali koloba na yo il est le même Dieu il a pas changé azoko posa o changer situation azana posa a changer situation azoko kotala osenile o invoquer alobi ka guérir même pays ozali pays oyo citation oyo prince de ce monde azoko joyeux na malembe lelo apesi au coup de feu biso bandaki na 22h et comme il a 18h na yoki na France comme il a 17h mukoleko koma na 12h na suka na yango na za na livre au serro akoma na 1976 alobela biloko nyonso to bandi ko vivre banda l'année passée 2020 kino lelo. Nous ne sommes pas des ignorants, mais nous sommes des négligents. Toza bato to négligent ma commune Nzambe to négligent la parole de Dieu to négligent la prophétie Nzambe to négligent la vision Nzambe to linga to négligent même mutu o yazo ko de la part de Dieu parce que tant nazolo babo ozo ko corriger ozo taka ba téléphone na asali bo alobi elle mabe alobi ni ngana yete pour enseigner yango na alobi ke naza zéro. Mais na ya pembe na Jésus-Christ numéro 1 asala ngai parce que na société naza na utilité na société naza na niveau te yango na ya na muto atalaka niveau te na société na zéro na ngai na ya pembe na numéro 1 pote to koma 10 yango na ekoloba na yo soki ozali kolala réveille-toi. Invoque le nom de l'Éternel, sois une femme de prière. Soki okokaka prière te na monde oyo bino bokutozo bokota na YouTube ba chaîne na prière ezali. Na monde oyo tozokota ba nyonso bazoluka Nzambe oyo nyonso bazo servir Nzambe ya solo bazoluka Nzambe. Na lobi te o ba faux bazala ba vrai ba faux bazala ba vrai te mais Bible zo ba ke oyo soki faux ezali vrai ezali. Et plus nyonso ya faux ezalaka vrai ezalaka. De bonde la Nzambe soki te yombo kokorna yo ezali mbeka pusana epai na Nzambe koluka kaka te ozala atomiste na bato yomoko tala vina yo tala papa na ndako papa kenda chaque jour mosala lelo papa vandi 3 mois na ndako azoko sala te c'est vrai bazoko futa ye mais na 2 mois 3 mois na 5 mois 6 mois ekozala neni to yebi ba société wana pona kofuta o ba condition ni ezalaka to yebi to vanda kawa to vivaka na ba salaire na biso pe ba salaire na biso za bien calculé tango moi ezali ko sila tango moi ezali ko sila salaire ezali ko sila alors lelo yo ozali ko vivre boye
oza kopelisa hotel ite na ndako na yo oza kobondela nzambe te ozotande na nini ozopase papa azosala te azopase toute la journée na YouTube kotala bafilme kotala bateatre kotala bainformation naye koloba noke bainformation oyo ozotala bainformation oyo ozopartage ezopesa na yo nzambe lokumu te eza kodistraire yo eza koenveille yo afin ke oisomere olala pongi ntango épouse akoya otikala papa mama soki église eza enleve otikali oyo tozovivre rien lelo balobi ntina 18h mokolo ekozala okobima libanda te ser oyo akomi yango na bible na ye okobima te avobima ye aye kotema na porte na yo azwi yo na vati ake na yo na magasin osoba eloko oyo alingi ameni yo na ndako. Donc yango na ekoloba na ne tant que ba saint tozali na noa ne tant que bana na nzambe tozali na se ya mabele to luka nzambe pote puissance obiso tozali nango ezali le tout puissant nzambe obiso tozo servir aza le tout puissant ine mtaza capable ya ko bebisa ba projet pe ba servir bon ne tant que église eza na enlevete bazana makokite bazana limite parce que nous les saints nous sommes là nous prions et bazef la bango ça détruit wato moni na Daniel tango azali ko lukelongela nzambe mbala moko Seigneur atindaki mwanja ya ko exorcer Daniel mais to moni que bénédiction ya Daniel etardaki 21 jours n'espace. Et bongo yo papa maman ovandi 3 mois na confinement ozako sala te compagnie bakangi ozoko la pongi ozoko bondela nzambe te nzambe akotinda nani pa bya ko libérer yo ba bénédiction nzambe akotinda nani ya ko salela yo nzambe akotinda nani na ekoloba no na tongo na lelo réveille-toi yo ozali ko lala réveille-toi sois éclairé la lumière c'est Jésus-Christ est là Saint-Esprit ezali wana koma papa ya mabonde koma mama ya mabondeli bibeso maboko mibale ezoko mene liste koleka liboko moko lelo papa zo sala te yo vandi yo muto zo sala liboko moko o lelo mama zo sala te papa kaka mutazo ko sala to sa okosa sorti na mboka o ndenge nini okosa sorti na mboka oyo ndenge nini okolobo biso mbaito zo sala tozo zwa na biso ezoko kokate ba salaire ezokita se kokita bato bazo sala ba salaire ezoko kita se kokita tozo e bato ko tuna ni na sala ka le même heure ndeni salaire ezokiti bo balobi na yo ke crise ezalia okoloba nini okozongisa nini ekokoma na moment bakokanga bakompani bakolicencie bato bakolicencie bato kaka bango baloba mpona relation balicencie bakofuta mbongo bakofuta o te kaka bango babimisa loi bakofuta balicencie te babi crise ye toza na eloko te Bobi Makana compagnie. D'ailleurs, tout le monde yango. Combien de magasins ont ekangami na confinement l'année passée? Combien de magasins ekoti chômage? Puis Satan dans la stratégie na e. Les lois au mona ke toza ko akangi magasin mais bozo somba kaka bilamba bozo sala kaka. Alors akoloba non, ba compagnie mingi pe ba non, to comment ça na système électronique, to comment quoi koteka pa internet. Tobo maka magasin toteka pa internet et rendre d'abord bato fatigue fainéant au comme na ndako na internet nyonso tozo commander zo sala eye kotikelo facilité bato ba bio za facilité mais ça ba piège ya prince ya monde oyo na eko révéler yo oyo za distrait lamuka changer citation lamuka poussana epai na nzambe citation toza ko vivre kaka moto ya longa imta ko changer kaka libondeli na yo Jésus il est là à la droite de le Père et cherche les vrais adorateurs et cherche ceux qui prient. Voilà to boy na Bible Salomon tangazo ko bela nzambe moto ekitaki nzamba ya nola qui est si place il est le même Dieu ya côté la mako détruire ba projet à Satan mais tant que nous sommes encore sur la terre. Salomon monaki peuple Israël monaki moto ekitaki ne tumboli tango de Salomon a convoqué nzamba la gisaki que il est présent il est vivant il est le même Dieu on a ko belela yo on a ko lobela yo na tongo na lelo akokitisa moto akosime biloko ya Satan ba projet ya Satan na kombo na Yesu Christ à travers tes prières parce que Salomon a ses milliers à évoquer le vrai Dieu. Les mêmes dieux que nous servons, les mêmes dieux au biso tozali ko sambela tozotala na Bible papa maman ozo passer tant distraction ya pamba ya kozwa kata na ba information yozo sa ozo landa ozo partager yango ozo encourager bango nde bazo ba décision qui est cet homme qui est cet président kozwa décision sans notre Dieu décision na yazo kozwa c'est vrai mais c'est néant.
sans Nzambe a exerté yango, sans déposer na ye wana, sans Nzambe a ordonné yango ekokisama te. Ceux qui basemba te la, mais nous avons l'autorité, parce que oya zakati na biso alonga ya tia biso tia na sama ko na biso. Donc pesa yo chapitre moko pona oyeba ke tango tozo bondela Nzambe, il est le Dieu qui agit, il est le Dieu qui manifeste. Salomon a invoqué la vie, la puissance de Dieu. Bana Israël nyonso to teng na chronique ba mona ki nguya na Nzambe, ba mona ki puissance na Nzambe. Na suka Salomon a dit oh onction puissance na Nzambe tontsami na kati ya salle ke ba sacrificateur ba ko sa suste Nzambe alingi bito a régner awa donc ba sacrificateur ba bima qui pour présence na Nzambe zaki tout puissant. Il est le même Dieu. Il est le même Dieu. Oyo toza ko sambela, o biso toza ko saela. Na kotanga na nsuna lombango na livre ya Psaume chapitre 103. Na Psaume chapitre 103 elobi ke l'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. L'Éternel a établi sa nyonso oyo ezali même bango bazokoloba soi-disant Macron, soi-disant cette présent, soi-disant ye azokoloba azana limite parce que Seigneur avandi na trône asa croye mtakela mokili ye mtazo contrôler nyonso ye mtaza na contrôle ya nyonso Nzambe na biso azana contrôle na nyonso mais Nzambe po sala alobi to belela ye to évoquer Salomon a évoqué qui est Salomon belela qui est moto ekitaki pe alobi bien abi désormais misu nanga ekozala fixé kati na ndako désormais misu nanga ekozala kati na mboka o désormais misu nanga ekozala kati na ndako oyo puna ndako bazobela Nzambe misu na Nzambe ekozala kuna miso na Nzambe kozala pe akogir Nzambe akosala na situation tozoko vivre ya confinement na situation tozoko vivre tozoko espérer nini ngana o tovandi na mboko oyo mingi toyebi mundele toyebi mutu na ba mundele te toyebi mutu sans kosala na mboka oyo eza difficile soko za même na chômage faut mona ndenge ni minyoko ko vivre siko vandi na ndako bazopesa mongo premier mois 2 mois 3 mois oso penser on a ina 2 ans ba okoka ba ko supporter yo bible kuto zo ba modiso l'homme qui se confie à l'homme modiso l'homme qui se confie à l'homme mutsuka pesi le lobi ya kolemba lobi ba kopesa ba condition okokate na suka na mba bi po ba pesa mbongo photo pesa numéro na biso okondima po suka na ngonde bazo mema biso bakoloba ke po ozwa eza tomonika to peso numéro na yo pote oede yo okondima yango parce que ozuko bela Nzambe te ne tant que église na ne ko ebutite yo oso zui numéro wana omoni te ke papa osili bible lobi oya kozwa yango esili pona ye soki yo kozwa te bana na biso tomoni na confinement ane passé bana bakoti ba chômage ba misala esili bana misusu awa boye ba job na ba masala ke katani do batu nyonso tokomi paralysé tozoko penser ni tozoko espérer ni ne tant que tozana on a ça mabelo ne tant que l'église n'a nous a enlevé les seules choses biso ba chrétien to ça la ko pousse ne pas na Nzambe ko luka elongi na Nzambe ko luka face na Nzambe Nzambe akita na mawane a changer situation oyo eloko moko ko te maladie oyo ko sila te parce que ça formé et ça créé avec un but et ko sila te ndenge to bandi na on a devi 20 to ko ke nango kinosuka suka eloko oyo ko arrêter ba projet pe ba maladie na bon c'est Jésus-Christ c'est l'Éternel bien fort que moi je t'exaucerai je te montrerai les choses cachées les choses que tu connaissais pas Seigneur montre beaucoup de visions Seigneur envoie ba vision zoko la kisa na basali na bana na et comme eloko maîtriser le eloko ba choli lelo ba vision mususu ya mensonge tandis que ya vraie vision on Nzamba zo pesa bato pona ko vegler église pona ko vegler bato tola muka bana na Nzambe tola muka mama papa yo oyo voye na ndaku 3 mois yo oyo voye na ndaku 6 mois la muka na ina tanga sous verset mo kaka na Psaume 104 sikoyo verset 30 elobi tu envoies ton esprit ils sont créés et tu renouvelles la face de la terre bato bazo dominer na monde oyo
baso dominer parce que nous les chrétiens nous prions l'éternel à ce qu'on voyait esprit naïe pote mokili ça l'a toujours renouvelé sans la prière sans l'esprit de Dieu moi autrement yangote d'ailleurs Seigneur comme elle m'a monté premier enlèvement Seigneur m'a monté que banzete et kendaki mokili comme qui désert deuxième vision Seigneur Moïse troisième vision c'est Seigneur Moïse singa que même mon pépé oyo po eba kenzambe akitisaka yango pour la bassin mon pépé kendaki totikala na mon pépé ya mabe mutozo sentir étouffé pour la koeba que Seigneur est au contrôle. Pour l'instant, les saints bazana nous kati na mabele, nzambe azana contrôle. Nzambe azako regretter na trône. Bana libebi baza éveillé ko le kabiso. Ba situation to soko vivre ezako Seigneur biso te so transféré. Seigneur atindi me bana mike ba koma kodoba. Seigneur, comment utiliser mes bana mike ba loba si la parole de Dieu. Moi no ayebi français ta ko loba la français. Moi no ayebi ko tanga te azoko bimisa parole de Dieu. Et so ko Seigneur biso te tozo ko se manquer, tozo ko ridiculiser bango. Bazani makamba ko sala baza bazoba. Mais nazo ko loba papa maman. Oh biso tozo ko te ya bino. Lo biso ke église eza lisusu te. Boko loba ke batwana bazoko loba biso makambo ya solo ekozala trop tard. Et que ça la trop tard avant et ça la trop tard na vie na yo soit position connectée dans Nzambe soit position kota na monde oyo kolukelo ngila Nzambe kota na monde ya YouTube oyo kamate ya étonné ko lisayo soit temps ya kotanga Bible ozo ko sala te okomi 24 heures sur 24 heures na internet ozo kotanga ni te ozo kotala babiloko o ezo ko édifier te o eza distraction pona yo yo kaji satan otika yo satan za en contrôle na yo na appareil yo soma na numéro ya pesa yo ya portable no azo ko contrôler yo ayebi ba face na yo nyoso ayebi biloko nyoso yo lingwa kotala pe azo kotindelo na ba façon nyoso totala ka yango bien au passé même 24 heures au passé même 18 heures ya kotala ba distraction na part na Nzambe za te stoki yeso ayina butu wana. Est-ce que vous allez prête pour l'enlèvement? Question nanga maman papa vous allez prête pour l'enlèvement ce qui Jésus a elelo ce que vous allez prête moi na yo sabongani pour nanga nazo mona bana bazana prêtité pour nanga nazo mona jeunesse ezana nous prêtité Jésus azako tala azako prolonger temps alobi église liboso lobela kinga église eza prêtité les lois le deuxième troisième enlèvement lobi nanga les chrétiens ils sont pas là ils sont prêts ils sont pas prêts pour l'enlèvement. Seigneur, comment il s'est même enlèvement pour les musulmans que Jésus-Christ a eu enlèvement. Mais bato bazo côté aux autres s'en fout na ba chose où eza vrai na ba chose où eza réel mu colonie en soi position peut-être yo lobi ke biloko bazo ba parole de Dieu ezoko intéresser ngaité maman papa na ebisi yo profiter même na bato azoko loba na part na Nzambe profiter pour te moyi oyo Nzamba bimisi yango pona bato mabe na bato malamu yebaka moyi oyo ezoko bima pour la grâce de Dieu pour te yo au saisir mukolo komona moyi oyo na Bible comme moyi kobima te comme obscurité d'abord soko tangi na histoire ya Égypte komona makambo Nzamba salaki pona koyebi soko ola mukalongo la distraction pona koyebi soko zwa position koloba nanga ke nga naza prête pour l'enlèvement moi nanga za prête est-ce que bakoko na yo baza déjà prête parce qu'il y a des femmes biso to soto ko libasi mingi bakomi na bakoko koko na yo za prête olingi ke Satan soit en otage olingi ak service mokonzi ya mboko après enlèvement tikala soki atikali mokonzi ya mboka oyo akozwa mo ya prince ya mabele oyo akozwaye akokoma mbombo na ye azali sans pitié azana mawa na mutu te azana mawa na mosali na ye te po oyeba vérité luka liloba na Nzambe po oyeba vérité luka ba livre na Nzambe naza na livre oyo soko otangi yango soki otangi livre oyo otikali kaka ndenge ozalaki nabia quelque chose spirituel que Seigneur efface la kati na yo soki oyeba kobanga ka Nzambe soko obanga même biloko ya mabe même soko ozaka nkele nayebi niveau na mema yango pa kuzila nga bana na ye batanga na suka bakima nayebi ke moko ya kosilika lobi mpona nini omeme bana na ngai livre oyo batanga mpona nini obengeli bana na ngai livre oyo batanga bazali kobanga na butu nayebi nalingi ke moto nyonso to azala na connaissance ya Jésus azala na posa
même bana ba mikolo aza na connaissance ya Jésus. Lelo toza komona toza komona Bible lobi na dernier jour na répondre esprit na ngakati na bana bazali koteya. Bible lobi ka répondre ako sopa milime ne kati na ba vieillard. Lelo tozo mona na ba maison ba vieillard baza kosila sans cause. Bazo si la seno volonté la nzambe te po ba prince de ce monde aza na contrôle ya makambo nyonso to soki biso toza distrait prince ya monde oyo aza distrait te azo travailler 24/24 so biso toza kolala prince ya monde oyo aza kolala te aza ko proclamer aza ko sala azwa biso nyonso en otage. D'abord toza en otage na appareil mamero oyo ya pesa biso ya portable. To a contrôle la biso aza ko contrôle biso na ba carte bancaire tango ke na banki moko funa na magasin moko futi ba bi zéro azaki na magasin oyo na herbe na minute boy afuta na carte ba yebe place ozali donc na 2 minutes ba ko yebe place ozali so oza na parking te ozali place tango ko futi na carte na yo pona yebisa ko yo oyo olingaka ko futa na carte ozala contrôle ya bungunya yo oyo linga tout le temps portable ozotambola portable na matoi vidéo nyonso tout na makambo ke aza contrôle numéro na yo eza contrôler bomoi na yo eza contrôler tozotala portable même ezoko créer ba mort mutu azokokumba ma vitesse na volant mais na portable orke sutuka aza na zamba na témoignage mosai na nzambe moko azalaka wa akufa na modèle moko poto azalaki na volant azalaki na portable. Et ça passe pour un serviteur de Dieu à cause de la distraction portable et que ça la mingi to raté là ce qui au saisir ce qui nzamba lobi na yote et que ça la yo au raté là tant Seigneur azolo bana ko ya lokola moyiba kuti yo na distraction na eloko osimi na maboko okotikala akuti yo na distraction na masolo oyo ezoko edifier te na eloko za na maboko okotikala na mona basi mingi basomba ba écouter partout so tambo na écouter ga solo la oso ba mutu azoloba na nani aza liboma te aza tout le temps azokoloba même makasi azoba te ke batu na magasin bazokotala ye na mutu ya bandi liboma ou bien nini ba mso za na mwana nga mka mama mutu azoloba boye ozomona te écouter te ozomona ta nini te nzoka système musu ezali pardon système musu ezali ke azoloba ka yazo yoka bilo bozoka te yazo loba makasi pa zo batike bato bozo pe bazotala ye na suka yeko wa mama na moni aza na eloko moko boye oya yazo yokela mutu azoloba ezo rane me bato pombi boma eloko oyo bozu na pete to racheter le temps quand les jours sont mauvais nga oyo zoba nga oyo zéro na yeko porter yo liloba na nzambe oyo mama oyo za na distraction tala situation tozo vivre lelo tala sikosi couvre-feu tokomi lokola basoso soki molidi ye kaka ifola kende mbangu na kota lelo za na 17h na bino lobi okoma na 12h na suka nango soki église ekeye okoma oza na droite obima oza na droite na porte na yo babi jour na air ba ko zo ke magasin sombi ozongi na numéro na bango oza na droite okeme magasin oza na droite lelo même oyoke magasin tozo kende kaka owuti musala leader ozongi na ndako biso tozo sala soki leader ite ozo mina ndako ata ozwi vacances ozo na place okende te nyonso eza confiné ozo na droit revisiter famille ezali lisusu te famille ezali lisusu te même bato basali ba projet bakende na Afrique nazo ba licitation ekokoma ti na Afrique pote prince ya monde oyo aza ko gouverner nyonso ko kanisa te ke ngai nazo kende ko bâtir pote citation tant en Europe ezala mabe ngai na ko survivre na Afrique survivant pour vivre kende na lola kende na enlèvement na ekoloba na yo yo ozo programmer ozo sala ba grande chose na Afrique eza mabe te eza bien mais yeba soki église eza enlevé même ba na Afrique ozali prince ya monde oyo ako contrôler nyonso na mokili mobimba tokanisa te ke na Afrique kuna neti kozala sauver prince ya monde oyo ako contrôler akozwa contrôle ya nyonso pour l'instant aza contrôle te pote basemba azali mais soki église ekei soki église ekei ako contrôler mokili mobimba mpo aza prince de ce monde ako contrôler yango na ekoloba na yo pote azwa yo na contrôle te même bana na yo même bakoko na yo tozala enlevé po tozala enlevé to bondela to pousa ne pas na nzambe to tumbila to tombola ba nzambe to koma basi ya mabondeli kaka mabondeli muto ekoki ko stopper na ba projet na nyonso
kaka mabondeli ndenge bazoloba o décision mondiale mokili mobimba e place ya kokimela ezali te akoprendre contrôle na mutu nyonso na mokili mobimba. Pour te Bible elobaki malheur à la terre parce que diable a descendu avec grande colère. Tant Bible eloba yango so tomonaka yango ve tango yango ezali kokokisama pour ne sa nano ekokisami te yango ta yango toluka nzambe nzambe asalela biso nzambe asalela biso asauve biso asauve bana na biso asauve bakoko na biso tozala épargne na contrôle ya prince ya monde soki te mama papa tango nyonso tozozwa ya pamba nyonso tozobatia eza bien nalobi mabe te ezali très bien mpona kosinvestir mais esauve yo po te ntango prince ya monde oyo akozwa contrôle nyonso memo ya babie na yo akozwa contrôle na yango okopekise te akodomine na biso oyo okoma okokobima te se oyo alobi Seigneur Jésus l'a montré toutes ces choses oyo biso tozovivre na 1960 na 1976 Sœur a reçu cette révélation. Les autres ont vécu en quelques combien d'années. Dieu nous fait la grâce. Asala biso grâce tout saisi mais bana ya botozo saisi te bana ya mokilo baza bien éveillé dans biso lelo kona ekoloba na yo ke koma mwasi ya mabondeli koma papa ya mabondeli 3 mois 6 mois na ndako zosala sans kosala te kosepela na yango te même biso tozosala tozozwa soki basala maluwa te yo tozosala sala ezokite koma na moment mo bakoblige yo avant baoblige yo banda koluka nzambe po te kaka nzambe moto akokotenir akoki korete citation oyo mondiale na kombo na Yesu Kristo naye koporte oyo liloba na nzambe naye koporte yo quelque chose otenir na yango osaisir ochange vie na yo autour former un hôtel vous en etumbeli ikomi temps oyo vendredi oyebi samedi osala te kota mabondeli banda kolela mama mawa na nzambe po te bible elobi ke akogere même pays ozali akogere même monde oyo kaka na mabondeli na yo molimo na nzambe ezokokita po te renouveler mokili oyo soki molimo na nzambe ekiti te mokili oyo eza korenouveler te mbula oyo ezobeta mpona grâce ya basaint baza kobondela moi oyo ezobeta mpona grâce ya basaint bolingo na nzambe kati na biso parce que Jésus assis à la droite de Dieu le Père intercède à notre faveur jour et nuit. C'est vrai, nous sommes des pécheurs, mais tout le monde na masumuté, tout le monde kati na masumuté, tout lamuka, tout longola ba mauvais souris, tout longola ba distraction. Taya kotonga taya kofinga eza distraction bibelo ba matongi ba kokota lola te ba fingo ba kokota lola te to longola ba distraction biloko ya mike kokola kesio lola biloko yo zomona kaka ya mikio ekokoka etio lola molimo na nzambe eza triste kati na Saint Esprit mutera kosala pote biso toza lever Saint Esprit eza triste kati na yo koza lever ndeni okotikala mama lamuka koma mama ya mabondeli papa lamuka mwana mwasi lamuka mwana mobali lamuka tokoma bato mabondeli afin que Dieu puisse changer cette citation tokena ngo suka wapi tokomi kovana na ndako kolia nzoto pe ezoya likambo na suki awa na kombo na Yesu Kristo yo oyo ozwi video oyo partager yango na bato yo lingaka partager yango na ekosala mbongo te mais na ye pona sauver un âme na ekosombela mutu moko oyo aza distrait so pona mbongo na obeta kayu bakayu awa ezali na kobeta mais na ye kosala pote na lamusa yo oyo aza na distraction yo oyo oza kosomeye yo oyo oza kolala na Ezaïe elobi yo olali lamuka car épouse na yo azali koya mobali ya libala azali koya Jésus azali na nzela butu moi Seigneur nous parle butu moi Seigneur nous révèle des choses aza présent aza koya nalingi tozala sauver yango aza kotarde mpe
aza kotarde aza na chemin aza kolobela meme na bana ya mike aza komonisa meme kati na bareligion mosusu ke ye azali prêtre azali koya aza koya lote fana zwi audio ya mwana musulman aza koloba aza kolela to saisir bachrétien to changer vie ya prière to préparer à la rencontre de Jésus to longo la distraction ça fait du mal au cœur de Jésus. Deuxième enlèvement on a la du Seigneur m'a monté seulement la main presque ba sete kotaki alobi nanga ta la grâce nangai mais mokili eza ko saisir yango te kino lelo grâce ngala nyoka mane kulus nani oya kokikondima sete boye liboko ezali koya munene le douce eza kofongwama nani oyo na mokili akoki kokufela yo zero andima pasi ya boye me mutu moko kino lelo aza kosaisir na grâce wana ya Jésus te kino lelo mokili eza kosaisir yango te. Oh Seigneur mawa mpe pasi oyo bana libebi baza koeveye biso bakretien tozali kolala mokolo eglise ekolende nsima nde kretien okolamuka c'est trop tard. Bible elobi un peu l'enlèvement esili mpo na yo lobo ndima na kondima na yo moko baboma yo soki te ezala pasi biloko ekoya na mokili. Jésus aza kolela alobi nani akosipote yango kaka bato anga nasopelaki makila bato anga na nyoka milaki banyoka malisusu epasi ya mongunya banyoka masusu na mutonga na longa onga na nyatela tozoko koka kokanga puissance internet bete. Oh Jésus nous a donné l'autorité oh bino bo lié na se ezali lié en haut ti lelo tozoko kokanga puissance internet bete oh mokonzi na biso salonga oh nzambe apesa biso puissance abi bokangi na se kanga likolo oh bofongo na se kanga likolo tozoko kokanga yango te tozoko kofongola yango te pasi pe mawa pasi pe mawa na motema ya Yesu Kristo na boko Jésus alakisaki ngai oyoki mawa oyoki pasi mutu soto saisir tokovivre na basitation te lelo oza kolia lelo ozwa mbongo nayebi si oyo okóma na moma bakoloba no mpo ozwa mbongo ozwa limero oyo mpe soki ozwi limero wana oza lisusu na part na nzambe te bakoloba no kaka bakosala yango na bakodi bakosala yango na bafaso nyonso tu me eza limero na bango soki ozwi yango oza susu na part na nzambe te. Grâce ezali nanu po eza tosaisir grâce rachetez les temps car les jours sont mauvais. Nous vivons dans les mauvais jours. Jésus nous aime. Jésus alingi yo na façon nyonso ezali même soko signaki parte soki lelo décide obriser parte wana azali na maboko polele azali na maboko akofongwama mpona kozwa yo azali na maboko. Seigneur Jésus alakisi mwa mwasi na enfer Jésus blaire azokoloba ta la souffrance ya bato bazokosaisir te napesaki ye faveur nalakisaki ye meme ngai mo nabimelaki ye aboyaki lelo siko azoloba lelo siko azokonyokama po tolingi vie apresse olingi ozwa na ta na ye ya nzambe mpe na ta na yo na suka nyonso tokozwa tokoyoka posa nango te ekotikala na mabele eza vanité si vanité. Ndenge nzembo moko ya bai toyaki maboko pamba tokozonga maboko pamba toza na batémoin vivant toza kovivre bazaki na nyonso na seliku batiki bake kaka be na eloko wana ya mokie wana soki ya combien de mètres bakotisi ye atiki nyonso à quoi ça sert de gagner le monde et de perdre ton âme. Yo oyo signaki parte moma eza nanu favorisme ya kopesa bomo ne pa na nzambe azali wana elobi na livre Apocalypse chapitre 3 20 je tiens à la porte et je frappe, c'est lui qui ouvre je rentrerai je souperai avec lui avec moi. Na Jean 3:16, Dieu a tant aimé le monde qui a envoyé son fils unique afin que quiconque azali ne périsse pas. Posa ya nzambe au péril te, posa ya nzambe ozala na ye alobi na biso il nous a fait une bonne promesse, il a nous fait une bonne promesse na kei ko préparer une place afin que place ngana kozala bino pe bozala mais biso tozo ko saisir te kino lelo toza kozala kakube na ba distraction moto ozotala kaka ba le ai c'est vrai zwa distraction osatape sio aya kokutoka na distraction wana mais eloko na ye de koloba na yo rachetez le temps car les jours sont mauvais.
nasuki awa nakomi na suka ngai ser zero na ekoporte yo liloba partage video oyo na moto oyo olingaka partage video oyo Dieu nous révèle des choses oyo ezosala pasi partage yango abonner na chaîne oyo afin que soit la révélation Seigneur nous parle au préparer à la rencontre de Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine fois. Na kombo na Jésus Christ notre Seigneur et Sauveur.